Batata mama bandeko mbote na bino banso bisika bozwami ngai wa bino Hervé Maïka na zongili bino po na likambo nazo senga ba commerçant nyonso na ba baza ba commerçant te to soutenir grève ya impôt grève ya mpaku to boya kofuta mpaku soki l'État asali mibeko te oyo ezali ko obligé salaire ya bakonzi eyebana bango mpe bafuta mpako mpe batransaction nyonso ya banque ya l'État elekaka na banque ezala lisusu na maboko te moto ake na trésor na sacoche ya monene abimi kuna na ba 10 millions 20 millions 100 millions 1 milliard 2 milliards yango batambolaka na yango budget mobimba ya ministère ezalaka na maboko ya moto moko bakaboli bapesi oyo bazwi na poche moto akontrole te mpo na mboka na biso koyo kosomba ndako ya 100 millions ya 200 millions 300 millions kaka boye kopesa mbongo me soki tosali ndenge wana moyibi ekotikala te peuple akozwa eloko te mpo soki eleki na banke makambo oyo basengi basomba mpo na leta bato oyo basengi bafuta toyebi yango bampaku mpe ezwami yango mpe leta azwi oyo ya ye tozali na likambo eyeli biso awa likambo ya papa Castanou oyo azali mokambi église moto nyonso tu ayebi na kati ya Brazzaville bino boyebi sango ebimi awa ke bazokanga bapolisier ya miyibi bazokabola mbongo na miyibi moko na bango balobi te bayibaki epai ya pasteur Castanou année passée oyo likambo ye moko aboyaki kasi akanisi lisusu alobi aloba ndenge elekaki natikeli bino boyoka liloba oyo apesi mpo na likambo wana. Un braquage à main armée en plein jour a été commis. Mais ce n'est pas chez le pasteur Castanou, c'est dans une extension de l'église qu'on appelle une église de proximité ou encore une maison de prière. Ils ont volé la somme de 150 millions de francs CFA, pas 900, 150 millions de francs CFA et environ 150 000 euros. Ye alobi ete bayebaki epai na ndako na ye te kasi bayibi na kati ya eklesia e bapesi pa montant oyo bayibi 150 millions ya francs CFA na 150 000 euros total na francs CFA osala kaka 250 millions ya francs CFA oyo bayibi na kati ya mbongo na ye biso tozali kosala politique tozali kosala polémique te politique ezali kolanda bato te kotunga bato te kofinga bato te ezali ndenge wana te yango nde tokolandela mingi likambo etali papa Castanou te kasi tokolandela likambo etali ndakisa wana mpo totala makambo ya système ndenge ezali ndenge tokoki kochange yango ndenge tokoki kopesa yango batata mama ndeko ezali makambo ya pasi mingi parce que esengeli boyeba te mbongo soki basengaka eleka na leta eleka na banke ezali po te batrace etikala toyeba ewuti wapi ekei wapi moto azweli yango wapi ezali pe te mpo na jalousie te toyeba moto na moto azalaka mbongo wuta wapi ezali mpo na mpaku ya leta wana toyebi te moto oyo na mbula oyo azwi 1 milliard afuti ton ya mpaku ezali pe mbongo wana soki etikali na banke yango nde bapesaka pe bakredi na bato bacommerçant bazali moto azali na atelier de couture bon azosala après temps moko elingi baclient baza ebele ya kolinga asomba bamachine ya sika alonga asomba place ya sika po ase développer ya wana il faut que de banque kosenga mbongo économie nyonso ya mokili etambolaka ndenge wana mais soki akomi na kati ya banque bakoyebisa yo crédit eza te ou bien tokopesaka crédit moke bazopesa bato ya crédit 1 million 2 millions alors que moto aza na besoin de crédit à 30 millions alakisi bino kazoganye soki 100 000 soki 300 000 par mois koko rembourser yango po pesa 10 ans rembourser yango banque moyen apesa eza te po banque aza na mbongo te po ni banque aza na mbongo te po mbongo ezali na kati ya bapoche ya bato mbongo ezali na kati ya bandako ya bato bino moko botala wana ezali mwa ndako ya nsima ya église tobenga na lopoto succursale ezali kaka mwa ndako ya église ake otia na kati ya quartier moko kaka boye pe ye moko andimi te baza na bango ebele sikoyo na kati ya église ya monene ya centrale combien ezali na kati soki 250 millions il faut ezalaka kuna 1 milliard 2 milliards sikoyo na kati ya ndako na kati ya bandako na ye ye azali fonctionnaire ya liboso te quand même toyebi kombe bazwaka mais wana ezali kowuta wapi etikala batrace mbongo ya leta mibeko mipekisami mbongo ya moto ezala ya leta te ezala mbongo ya moto ebombama na kati ya ndako mibeko mipekisami plus encore mbongo oyo ya euro mbongo oyo ya l'étranger esengeli ezala na kati ya banque mibeko ya Congo mibeko ya CEMAC elobi yango kotia mbongo ya boye ebeye na ndako na ye ezali criminalité financière ezali mabe
ezali mabe mpona bino ba peuple yango nde mbongo ya l'hôpital ezozanga yango nde mbongo ya kofuta biloko na l'école ezozanga yango nde mbongo ya kopesa na babola ezozanga po bato mosusu bazozwa mbongo bazotia na ndako na bango ezali kaka ye te ye azali kaka ndakisa azali kaka exemple me na nsima na ye na pembeni na ye misusu bazali nango kutu mingi boyebi likambo elekaki na oyo na oyo kuna bakende kotonga Banque des États d'Afrique centrale oyo banque centrale eza na kati ya Yaoundé a boyaki ko reconnaître banque wana comme Banque des États d'Afrique centrale yango ezalaki nde mbongo ya moyibi mbongo oyo bazoyiba bazozwa na maboko mbongo ya l'État bakomi nango ebele batongi bandako zomi na soki combien basomi bandako na poto mingi etikalaki na bango na maboko eloko basala nango bazomona te bazoyeba te kuna mboka ya mindele bazotuna bango bazotungisa bango po bayeba ewuti wapi ezokende wapi po na bamboka mindele ezalaka boye eza te po baza mindele baleki biso baza liloko moko ya spécial te batia mibeko babundaka chaque jour pona kotia mibeko wana po mbongo bayebaka nzela nango bakokate yango balingi ba créer Banque des États d'Afrique centrale ya bango moko na entrée ya oyo wana na kanti mingi monango batika projet wana mais immeuble wana esala à peu près 10 ans sans que ba occuper ngo pour banque centrale et boyaka kondima ko wana ezala banque centrale ya ko bomba bambongo na bango mais biso tozotala kaka oyo peso ki ekomi soko ezaka likambo ya kofinga moto ya kofinga papa Castanou to seki mwa moke po eleki nango biso nde tokotikala na pasi kasi tokoki kozwa mayele to telemela yango toteleme na papa Castanou te toteleme la système wana kabola mbongo na maboko moko na bango siku aza na poto aza na problème na poto asombi appartement kuna ya 6 milliards ya francs CFA appartement yango asombi yango 3 milliards kusomba appartement apesi sous 3 milliards kaka po bongisa appartement kaka moko ye wana pe azali fonctionnaire azwaka salaire ya l'État aleki na bambongo atinda yango na ba oyo banka ba paradis fiscal eleki na ba banque ya mosika ya ba ila détourner atie bakombo ebele po asombe eloko wana po kuna ba mibeko eza kuna malgré wana bazwi bakangi balobi mbongo oyo moto oyo tie kombo na ye aza moto ya protocole na ye moto wana ezali papa Denis Christel Sassou Nguesso na lobi te kayibi me mbongo wana ezangi nzela ezangi traçabilité makambo wana il faut esila po soki esili te biso tokozwa bakrédité soki esili te bato mbongo ekozanga toujours mpona kosala banzela mbongo ekozanga toujours mpona kopesa na babola mbongo ekozanga toujours mpona kopesa na l'école yango nasengi bino tolandela moto te tozwa exemple oyo epesa biso courage tosala grève de l'impôt toboya kofuta mpaku soki mibeko ya mbongo ya l'État ebimi te toboya partout où c'est possible ce que ça possible te bon eza possible te ok na douane futi mpaku te babimisha eloko te ekozalaka mwa pasi kasi tango ya kotekisa yango moto aya koambete bino te azala moto ya impôt azala moto ya trésor azala moto ya baministère mosusu commerce oyo forêt aya koambete bino te boboya kofuta mpaku soki bango bakangi biloko nyonso mosusu ya koteka te bakoprovoke émeute de la faim donc bokoyeka koganye bokoperdre na komba oyo te ezali kaka bozwa yango na maboko botelemela yango boboya bozwanga porte parole na bino likambo ekoyela bino te boloba kaka soki makambo oyo papa Hervé Maïka azali kosenga boyokani bino na ye ebini mibeko nango tomoni yango ye sikoyo eyebisi biso bofongola nzela nayebisi bino batata bamama toko ganye na kati ya mibeko wana ba commission ekozala toko créer ba commission na kati wana pona ko surveiller circuit bancaire ezalaka te basala mibeko babwaki yango non ba commission ekozala toko surveiller ba circuit bancaire bato ali banda ba okota na kati ya ba commission wana batalaka ndenge nini bambongo ba banque ezo binisa mbongo bapesaka ba ok bapesaka ba refus et ba refus wana ko yokana na mokili mobimba soki moto boye toko sala ba liste ya bato ba dangereux ba criminels financiers tokosala ba liste ekokende na banque mosusu ya bapaya bayeba te bosala na moto oyo te po abimisaka mbongo ndenge bayebi te bosala na moto oyo te po asimbaka mbongo na maboko na ye oyo azosimba mbongo na maboko na ye azoyiba mbongo ya peuple atake ezalaki ya ye moko atia yango na banque te mbongo ngo esalela ekonomi te tokosala yango na mayele nyonso bobanga te bolanda biso na grève oyo tozosenga bino mokolo tokopesa yango qu'à partir de telle date mais avant topesa mokolo yango fo toyeba te bakongolais nyonso basi bayoki likambo yango basololi likambo yango s'organiser na kati ya bazando s'organiser na kati ya ba arrêt de bus bato yo kofutaka chaque jour ba droit de stationnement s'organiser partout na ba boutique balobi te non toyoki yango à partir de telle date soki moto impôt aye toyebi te moko molobeli na biso mokonzi ya syndicat na biso ekomi monsieur Hervé Maïka botu na ye tofuti epai na ye bokondo zo epai na ye tozala elongo
to mema komba wana mais soki ezaleka pona maloba pona masolo pona kofinga moto ekosuka awa tokozwa ata eloko moko te to telemela yango tozwa courage tokolonga